Bah bonjour ba maman. Ba maman bakota kaka. Mama ya lama bakota kaka. Ba bonjour ba maman. Ba bonjour ba maman ya lama rena. Ba bonjour. Ba bonjour ba maman ya lama rena tatu. Ba mama bokota to solola nanu. Masolo oyo ya leki na biso, mwana na biso, ndeko na biso, Peniel na mobali na ye, na ex na ye, Mike Kalambai. To solola wana mwa muke ba mama, ba papa. Bobo sanate le 15 août. Ezali terrain soirée chez la marraine à Tatou. Boya to sepela ba sepela kaka. Boya to sepela ba sepela kaka. Bino bongo na Tatou. A Tatou na bino. En tout cas. Makambo oyo ekushuka wote. Ba mama na banza bino nyonso bomonaki video oyo. Bolandaki video bokota na ba mama bokota. Avant to banda video. Bokota ba mama, bokota ba papa, bokota kaka ndenge chanson ezalaka. To partager video oyo to solola. Pour la marena naza na message ya Peniel. Naza pe na message ya Mike Kalambai. Na banza bato ebele lobeli. Mais la marena azwaki nanu dossier te. Nyauti kozwa sikoyo ndonshe. Balobi awa eza parlement. Nauti kozwa ndonshe. La marena nazwi ndonshe. Sikoto solola na kati ya ndoshe. Bokota ba mama. Ba mama atatu na banza video oyo. Bolandaki yango bino nyonso. Ok. Il est né avec un problème de rein. Quand on était encore à l'hôpital, il y avait un problème de rein qui devait être corrigé. C'est pour ça qu'on a traîné un peu à l'hôpital avant d'être libéré. Et à l'hôpital, je me rappelle l'infirmière qui était en train de travailler dans ma chambre me disait toujours « Oh, tu as un bébé paresseux. He is so lazy. » Lui, il veut que dormir. Mais elle ne disait pas ça dans le mauvais sens. Elle ne disait pas ça dans le mauvais sens, mais elle avait quand même écrit ça. Tu as un bébé paresseux, il bouge pas trop et tout ça. Mais il n'avait encore rien constaté au niveau de sa colonne vertébrale. Ba maman, toleka mwa muke na utokoma. Il y a des gens qui passent et qui disent tout ce qu'ils veulent dire, ils racontent. Même avant même de parler de l'infidélité, il y avait des photos de Mike qui circulaient sur l'internet que ses ex-copines avaient exposées. Et tout le monde pensait que parce que c'était moi l'épouse, que c'est moi qui avais exposé les photos. Donc cette communauté m'a harcelée, m'a attaquée à plusieurs reprises pour des choses qui n'ont rien à voir avec moi. Moi, quand je parle, quand je réagis, c'est une réaction, c'est pas une action, c'est toujours une réaction et je ne réagis pas à tout. Je réagis à ce que je pense est important. Ba mama tokota sikoyo na lisolo na biso ya Peniel na Mike Kalambai. Na banda lisolo bosi boyoki yango. Muto apesi version na ye. Sikoyo komi epa ya la marraine à Tatou. Donc ba mama tokota mwa muke na mwa mozindo
omoni tolobaka ba mama internet oyo na piaka o même bato ebele batoli internet aza ndeko na biso te nani oyo internet ayaka ko rendre visite na ndako nani ayebi ndako ya internet nani ayebi esika oyo ba mama nani ayebi internet bino pe botika ko kataka na ya botika to mutu nyonso alobela to kolobela ngo eleki na internet pourquoi so bolingi to loba te il fallait pas le kan internet tango likamwe ekomi na internet ekomi faut to loba soki oyaki awa koloba te mibimisa yo moko avanga na bloquer yo pona ko bloquer yo po likambo tango eleki na internet etamboli monde entier tango eleki na internet elakisi ke to kolobela yango eza su likambo ya mutu moko te ekomi likambo ya public mutu nyonso akotia kiti na avandi alobi apesi avi na ye mutu nyonso akotia kiti apesi avi na ye yo siko ye kuna mpona nini koya kolobela likambo peniel mi bloke avanga na bloke yo mi kata deja yo moko avanga na kata yo po soki bongo te soki likambo eleki na internet te tolinga to ya kolobela ngo tolinga to ya kolobela ngo te tolinga to zape yango tango eleki na internet tokolobela ngo na internet tokosamba na internet tokosisa ngo na internet nalobaka toujours internet aza ndeko ya mutu te tokebaka na eloko ya internet yo congolais akomisa internet esika ya barèglement de compte règlement de compte ekoma na internet internet akoma juge akoma lelo nini oyo tribunal na biso makambo nyonso na ye eleka na sambetu na ye eleka boye na ye me bato yo zoyela masolo na internet yo yebi bon awa nazoyebisa bino eske nga nayebi ata bilongi ya bamama na nga bamisusu nayebi bango te bato misusu bazolanda nga na minito baza ta mosusu au fond ya village nayebi bango te me azwaki mwa mega na ye atie azolanda nga yango wana tokeba nini toyaka koloba na internet bokomprena pourquoi nga la marraine na internet quel que soit problème ndenge nini nakotaka na bajete parce que toyebi monde oyo te monde ekoki kodétruire vie na yo internet oyo ekoki kodétruire vie no ebebisi yo comme so moto aliboma edétruire yo ebebiseli yo carrière okoma neti soki ndenge nini likolo ka internet oyo yango na monde internet il faut kosala nango keba il faut kosala nango keba kosala internet confiance te parce que oye kosexpose osexpose liboso ya banani osexpose liboso ya batu liboso ya bandoki liboso ya bato ya bakisi liboso ya banganga liboso ya bato ya solo liboso ya basali na nzambe liboso na lisifere osexpose pa ya bato ya façon na façon mutu mosusu na miniti oyo tozoloba boye me ye azosala baincartation na ye aza ne mutakala aza koinvoke yo yebi ye mutu wana aza koinvoke na yo yebi ye eske yo ozomona ye me ye azomona yo ye azolanda yo yango wana ifo tosala keba na internet vi na biso eza wana te po eyaka kaka toujours na internet soki tokomisa vi na biso nyonso internet oyo mama keba eopesa ba dépression ekodétruire yo tosolola nanu na likambo ya mwana na biso peniel bakutani na Mike Kalambai lelo nga nakomana nga kobenga ye Michael Jackson peniel nga nakomana nga kobenga Jennifer Lopez donc Michael Jackson bakutani na Jennifer Lopez basali vi na bango balingani basali bandimi na bango babalana ntango balinganaki na yo na biso mutu moko te ayebaki ke peniel na Mike bakobalana bakokutana bakosala bolingo na bango personne bango mibale Mike aza na bafamille na ye peniel mpe aza na baparent na ye babalani basali libala na bango
na nsima ya kosala libala na bango baye kodeside Peniel akende Congo. Tangu bango mibale babalanaki omoni libala bandeko tobalaka na sentiment ya kobala te. Libala eza bilanga ya banzube, libala eza facilité, libala eza pasi, libala eza pasi bamama mutu akosa ote. Mobali wana aza na caractère na ye, mwasi wana aza na bizaleli na ye, mutu na mutu aza na bizaleli na ye awuti na mwepa na bango akoli nango. Deja nanu biso moko tokoli na libota yaya na leki. Soki toswani omona ye mope na ukangelo makofi leki pe sikoyo botunanga biso na biso nanu bandeko mamota moko moko tosiliki pe tokangani makofi. Bongo sikoyo combien de fois mutu oyo okutani na ye libanda, combien de fois mutu oyo okutani na ye libanda. Bolimisa ba mama na kotaki na nini. Peniel bizaleli na ye, Mike Kalamba bizaleli na ye, bakutani bango mbale, Michael Jackson na Jennifer Lopez, bakutani bango mbale babando sa vie na bango. Peniel tango azolinga Mike, azotala ke Mike aza star. Pour Mike azala déjà star ya musique. Peniel azotala la Mike na misu ya ki star. Pour ceux qui Peniel atalela ki Mike na misu ya mobali, peut-être tolinga tokoma na makambo toza nango lelo te. Soki Mike Kalambai ayebanaki na yete mobali moko ya normal, bandeko tolinga tomona makambo oyo te. Nazwela bino exemple moko ya muke. Eza na mutu mususu avandi alobi po batala nga mingi fona atake la marena. Aye la marena bato otala nini kuna parce que la marena ayebani. Mais mutu ayebani te nana otala yo. C'est ça. Ozomona sikoyo Mike azalaki star, Mike Kalambai star, Peniel ayebani te. Siko Peniel aye na star, basali libala na star. Peniel oyebi kolinga star nakosa ote ma chérie. Bastar kutu ya basi bazala mwa muke na maîtrise. Avant de alobi non naza mwasi. Par exemple ngai na lobaka naza mwasi na libala. Ndaoke luka nini yaya. Navandi na nga na mbali na ngai. Alinga ngai nazalaka na internet te. Biso mibale tokote internet nzela moko. Donc tant naza na internet, je suis la marena. Soki na kati internet naza mwasi ya libala. Internet, je te mets à côté. Vie privée n'angai jamais l'internet. À aucun jour, n'angai ma vie privée dans l'internet. Lelo mutu akoki koya lobby a silisi, mais ali la marraine te mutu aye koye sabino vie privée na ye. Mutu ayebi vie privée na ngata koya lobby na ye, mais ngai moko. Soki na ndenge na vandi boy, na bandi koye sabino, wana ezelo mususu. Jamais na koko ya ko panza poke ya vie privée nanga na internet. La marraine yeyo azo sola na bino. À part internet, naza mwasi na libala, nazalaka na mobali nanga ebeba, ebonga, eyinda, tokobongisa sans internet. Tokata na bapota sans internet. Tofinga na tobongisa sans internet. Parce que internet ezali image ya la marena oya yaka kotea. Ba mama, Mike moyembeli ya nzambe, soi-disant moyembeli ya kolo, entre guillemets, wana ya makamnaye, balingani na Peniel. Libala ezokende, après tokomi komona pe Peniel paso kote internet, akomi pe kosala ba beauté na ye, ateka ba maquillage na ye. En tout cas, Peniel tant on a mon na bando mone na internet ateka ba maquillage na bando mone na image moko boye, image ya petite moko boye ya bien mwana moko boye peinard asala biloko na ya lobaka ba anglais soit à côté. En tout cas vraiment na bando hollandais trop
mais après toye komona ba vidéo ebandi kobima Peniel ye moko aya leki oh Mike Kalambai ndenge eza wana abetaka ngai asalaka nga boye tomoni nyonso biso nyonso tokondana Mike Kalambai nazalaki numéro 1 ya na kondane Mike na sepela na biloko wana te Mike koma yo oyembelaka nzambe ozoteya biso na banzembo na yo ok papa ozalaka nde Tarzan boye Michael Jackson nzoko ozalaka no Tarzan obetaka mwasi neti oboma biso nyonso tozalaki dessus si Peniel abimisa ba vidéo wana c'est parce que Peniel amonaki ke libala esi ekufi libala eza sute lokola Mike azali star po Mike abamba na malamu na monde ya kistar nazoya kobimisa bafoto oyo ya bapota betaka nga banda wana pe Mike abambanaki toyokaki Peniel biso nsu tolandi Peniel mutu apesi biso nyonso soki ezalaki yo tokongolele bambongo nasiri na nsima ya video wana Peniel alingaki azwa ata mosu ata 400,000 euros alingaki azwa yango alingaki azwa ata 400,000 dollars parce que tout le monde bavideo esalama na poto na ndenge aliboma Mike Kalambai ndoki Kalambai ngai kutu na kotela naloba Mike makofi yango oyo bandeko page wana eleki toyebaki ke après makambo wana baparent ya Peniel etant que un parent muluba aza na éducation oyo apesaka mwana na ye bakostope mwana na bango babuzoba wana ekoleka lisu na internet te po tosi tomonaki toyoki jour yango mokili mobimba ekendaka États-Unis biso tokota na bavideo boye ba 15 personnes bato nyonso États-Unis bamama biso nyonso toyebaki ke baparent ya Peniel mama ya Peniel aza wana papa ya Peniel aza wana et en plus papa na ye c'est un pasteur un homme de Dieu bakopesa mwana na bango toli makambo esili parce que Peniel abotana Mike bana baza makila eza malgré makambo ezali mais tokoboma kaka moto baye bakomeske bakomemela makambo na bango même si bakabwani toyoki mbala moko tata ya Peniel akangisi mbongo azongiseli Mike pa azwi mbongo na ye mais malgré mbongo ezongi mais bana bazali Peniel atikalaki lokola mama ya bana ya Mike donc bagarde relation na bango na système wana bandeko esili biso nyonso toyebi ke Peniel baparent bapesi ye toli makambo esili Mike kotoyo biso nyonso tokoma kotala na miso ya mabe en tout cas Mike na banda olinga banzembo ne trop na sima ya video ya Peniel banzembo tu ya Mike na ndako nange beta maalisute et beta maalisute na aki dessus un homme de Dieu ozo beta mwasi ozwi mwasi lokola esclave ozo maltraiter mwasi mais pas quand même tina niveau te quand même tozalaki dessus eleka bandeko tozoya komona lelo Peniel aye na video atie mpo na mwana aza malamu te mwana aza na problème ngai ntango namoni video première chose oyo nga naza dessus nango kopiblie visage ya mwana na ozopiblie mwana bandeko bolimisa ba mama video ekataki video ekoyaki
publier mwana na internet ozwi mwana oche bato babanda koloba obandi kosenga aide mpona mwana kanyote ekoti $12,000 kosenga SOS eza mabe te mutu nyonso akozala mpe na problème asengi SOS bato bakoede yo ndenge bato baede yo mais eloko oyo nga nasepeli nango te après avoir kosenga SOS obandi su kokota na vie ya Mike bomoni Mike wana abandaki kosala nga boye na bandaki Peniel, on n'en a pas besoin de tout ça. Si toyoka yango, Peniel. Ngai na kosenga na ba parents ya Peniel. Bon mekana ko aider mwana. Bon mekana ko pesa mwana toli. Via internet, ce n'est pas bien. Lelo ekomi o, tangu mwana zaki na libumu. Akanisa ki aza mwana mwasi. Et puis, ndenge zawana. Alingaka pesa ye ko mama Denise mwana ngo ya mobali ata Mike alinga pia mwana ko mama Denise ata alingaka pesa mwana ko mwa Tshisekedi. Où est le problème? Baza bakonzi ya mboka où est le problème? Problème ezate ngai nalobaka na mariage nanga nazwaka 2 marraines. Nazwa mwasi ya monsieur le maire ya mundele nazwa na marraine nanga ya mutu mwindu mibale ya monsieur le maire nanga na monaki pe moko pe moi ba avantage moko pe ezokweya ezalaka bongo toujours pe totalaka pe moi ba intérêt wana pe elingaki ezala pe pona yo Peniel lelo soki mwana bapieke kombo ya Félix Tshisekedi président de la République yo pe ka mutu olinga wa bénéficier pe ka intérêt wana ozomona bapesi mwana kombo ya mama Denise yoka mtolinga pe kaka o bénéficier sikoyo lelo ozwa ko raconter biso biloko nyonso wana tosala nango nini tosala nango eloko te ma belle Mike m'a fait ça on toza suna besoin makambo Mike te toza dessus na ba makambo ya Mike. On n'en a pas besoin, ma belle. On n'en a pas besoin. Lelo likamuke Mike Kalambai. Mike, si koyo Peniel, olingi Mike akufa, ba Congolais ba boma Mike. Si ko so ba bomi Mike, mama yo ozwa nini? Ata soki mwana azobela ma chérie. Est-ce que on contacta ki na nous famille? Est-ce que on mona ki na nous ba parents? Est-ce que ba parents baza incapable ya koboko la koko na bango? Ataye tout le monde peut basi ebele na poto awa mibali basundola bana ngana na cousine nanga abotela mobali bana 5 bana ma cousine mobali wana ko apesa kata enero te ata enero apesa kate basala nyonso etikalaka bongo mwana mwasi bato lelo akomane kobeta musala na ye po abokola bana na ye mais lobi tangu bana wana joueur akobima papa wana akoya ngai tata ya joueur tozozela ye na moma mwana okoma joueur na moma oya mwasi baoya basi baokoma bakonzi nde moma tozozela ye po toyebi ke na minute oyo tata wana apesaka na eloo te na cousine nanga bana bayaka wana ndakwe nazaka mpe oblige nasalela bana bacourse nasomi mwa bafruite nasomi nake kotika po baza makila na biso mais Peniel est-ce que na famille ata mutu moko te akokaki ata koede même si oleli SOS basungi yo mais mama okoki jamais kopublier mwana na yo na internet jamais okokotia mwana na yo na internet ma belle elongwe Mike ekomi suna mwana pourquoi kokotisa bana omoni ke yambala oyo esali impact te ya liboso esalaki impact mais ya mbalo esali impact te parce que bato bakomi sikoyo kojuge bato bakomi komona trop c'est trop kaka toyinaka kaka Mike yango toyinaka ye siko toboma Mike Kalambai toboma ye yango wana ngai na kosenga na baparent ya Peniel
etanke boza basali ya nzambe bomeka nanu kosunga mwana omoni divorce mosusu tozomona boye eza na divorce mosusu mwana supporte te mwana azokoka kosupporte divorce te divorce eza facile te esurtout toyebi degré moto alingelaki mobali na ye te makambo mosusu toomona boye toyebi te yango wana ekozala bien baparent bakoka kosunga mwana na bango bakoka kosolola na ye batia ye na mabondeli po niveau ezokendela eza su malamu te lelo tomoni boye lobi kuna ekokoma su ndenge nini lelo bato basungi ata bato bapesi mbongo mabele bato misusu oyo bazopesa mbongo oyebi bango te yaya bambongo ya SOS ezalaka bien mais ezalaka mpe bambongo ya makambo ebele mutu mosusu po azwa yo bien adétruire yo azwi mbongo na ye asi alakeli azwi apesi ntango yo ozwi mbongo wana okotisi yango na ndako makambo ebandi mpe kaka kobotama ata ye mobali aboyi bwakisa ye ma belle, fais ta vie. Tu es une belle fille. Tu es encore trop jeune. Avenir ezana nu ya mulayi na liboso na yo. Ozana avenir ya mulayi. Avenir ya mulayi. Ye maika boyi ko kipe bana. Bwakisa ye. Bwakisa ye mama. Bwakisa ye. Et puis tala makambo bouta ikozwa ya makambo minene. Bwakisa ye. Fais ta vie. Fais ta vie. Nzamba kosunga yo. Bana bakokola. Mwana oyo azobela kozwa guérison totale. Nzamba kosunga mwana kozwa guérison. Mais oyo ya façon toza komonela. Ya nyonso en internet. On racontait otie ba maiki na kati wana ezopesa on lisusu valeur te. Wana eza lisusu malamu te. Ngana kopia yo conseil mbala sima soki en internet sala makamu na yo. Sala musala na yo. Sala musala na yo. Ya kitoko ya bien sala makamu na yo lelo poso yebani osoke. Parce que biloko soki ezo continuer mobali musu akotala babi moi c'est le roi Peniel mbadi pardon pour moi c'est boye lobi akoyela na internet eza lokolo komi kokimisa mibali pembeni nao okomo kimisa mibali moi c'est lobi akoyela na internet te na boy lobi akoyela na bongo mo inenga sala tata bana na ete yango wana internet oyo eza malamu meza pe mabe. Eza malamu eza pe mabe. Soki ya zoninga ko yema ika zoninga ko zwa bal mwana na en charge te. C'est kazali papa irresponsable. Aza papa irresponsable. Un papa atana mwasi bozate zwa bana na yo en charge. Atozano na ba million te. Tinda ta ya muke ozana ngo. Oyebi ke kaya mwana bozana ye mwana zobela. Mike. Ozomi benga, tu es un homme de Dieu. Tu es un pasteur, soi-disant. Pour bino bokomaka ba bishop, ba pasteur, Michael Jackson. Nana zobengo Michael Jackson. Mikey, Michael Jacksoni, Tarzan, Tyzoni, nyonso kaka yo. Zwa bana na yo en charge. Peniel azana nu mwana mukie. Zwa bana na yo en charge Mikey. Michael Jacksoni. Kipe bana na yo. Ata ya mukie ozana ngo pesa. Oyebi ke bozana mwana. Mwana oyo na minito azana besoin ya traitement. Lelo zo sepela mwana na yo basalela ye SOS. Me yo za muluba ndenge nini? Muluba solo akoko tika mwana na ye basalela ye SOS te. Un vrai muluba azoka mwana ne en charge.
un vrai muluba abimisaka mpona bana na ye, un muluba ya solo mais yo oza muluba ya wapi? Mwasi okobokola bana te, kipaka bana na yo Mike, pesaka bana na yo mwa quelque chose tous les mois, otindaka ta mwa ndambu si baza makila na yo. Lobi soki bana wana bakomi ba ministre des États-Unis, est-ce que tondimaka ke Obama kozala président des États-Unis? Obama azaki noir, hein? Mike, soki lobi bana wana bakomi ba président des États-Unis, osuka wapi? Allez, okomi, c'est moi le papa de non. Biso nyonso tokoyela yo. Tokoyela yo Mike. Sikoyo lelo yo komotika internet eba na koboko lelo bana. Mike, c'est la honte. Internet eba na koboko lelo bana. Hein? Internet eba na koboko lelo bana. Un papa incapable. Sikoyo bolim saka ba mama na bomsana mo elongi mo muke. Bwako denga une minute. Ba mama tatoué. Ba mama. Yango siko toza koloba Mike. Mike izwa bana no en charge. Zwa bana na yo en charge. Lelo Mike internet ekomi koboko lelo bana. Lelo internet akomi koboko lelo bana papa. Lelo internet akomi kolati selo bana. Internet akomi kosunga bana bakotaka na ba hôpital. Ebongo ki mobile no eza wapi? Ki mobile no eza wapi? Wapi ki mobile na yo? Yo wana ofukami ozosambela. Afukami. Oh Mike, tiko osala biso ba aventure. Hein? Mike, tiko osala biso ba aventure wana. Yo petika pe kolobeleki yo pe mingi. Hein? Na yo na mwasi na yo bino mibale. Bozo maltraiter bana wana, bozo nyokola bana. Na yo na mwasi na yo. Mwasi alandaki na bali star. Star Mike, Michael Jackson. Star. Nzoka star aventurier. Aventurier numéro virgule. Allez, yebe aventurier lobi. Quand on a otala doki. Na obenda doki ya ba français. Hein? Nazo benda doki ya ba français. Sikoyo oyo alandaki ki star, oyo alandaki doki ya ba américain. Alandaki nationalité nationalité américaine, nationalité américaine. Nationalité américaine. Oyo alandi nationalité américaine, oyo alandi ki Michael Jackson. Sikoyo bino mibale bosuki wapi? Bino mibale sikoyo omoni bokomi lelo kotia bana na mobulu. Yango wana kobozwa bana en charge. Mike zwa bana en charge, s'il vous plaît. Bana wana bazana besoin mbongo na yo. Bana wana bazana besoin na yo. Bana besoin bazwa traitement. Bana besoin bazwa traitement bana wana. Yango nazozongela pe Peniel. Ngai na yeba kiteke Peniel aloba français. Namuna aka Peniel ka moi yango mwana alobaka nde français te alobaka lingala te. Wana sikonga utu nakomai koyekola anglais et pas Peniel. Soki azoloba aolakisa ba poudre na ye miki love I see miki I see poudre. Lelo nakomi komona Peniel akomoloba français. C'est que Peniel lobi koloba biso lingala. Peniel basisa social na États-Unis bazalaka te ma chérie. Pour ngai nazoloba mbongo ya SOS eza malamu, mais batu biso bazopia mbongo wana ma chérie oyebi bango te. Oyebi bango te. Bambongo eza bambongo ndengo ozwa yango bondelela yango. Papa memi yango bondeleli yango.
eza bambongo ya kolia ngulungulu te salela ngo mpe bapriere mpo bato biso bazopia yaya oyebi bango te mitema na bango oyebi te mondo oyo ekoma monda makambo ebele mokili ozomona oyo ya makambo ebele ngai la marene osomonanga na osala sos moto mosusu akopesa o boye lobi abebisi yo okomi kaka na internet kaka boye yaya biloko mosusu ekotaki na ndako oyebi te yango wana peniel koleka lisusu na internet na bamakambo ya maiki te soko koleka na internet ma chéri yaka sala musala na yo oyo nga na yebela yo obandaki kolakisa biso nde bapakolaka poudre ndenge basalelaka mafuta ya suki olobelaka biso na anglais ngai nalingeli yo na français te ngai nayebi ke peniel alobaka anglais pourtant olobaka anglais nga namonaka mundele moto aoloba lelo komi na français vous voyez te biso toboyi français wana biso toboyeli yo na bafrançais biso tolingeli yo na anglais oza mwana kitoko oza na avenir oyebi lobi oyo akobala yo te oyebi lobi mutu nini oyo akoyela yo te ma chéri oza nanu na chance ebele liboso na yo soki nalobi noke oublie Mike nga nazoloba mais oyo ezoleka na motema no je ne sais pas yango wana ngai nakosenga na yo sala effort ngai nakosenga na yo Peniel faites un effort ou un effort que tu arrives à oublier les Tarzan là Michael Jackson. Faites un effort, tu oublies Mike Tyson. C'était ton ex, le papa de ton fils et le papa de ton mari. Vous vous êtes déjà séparés. Oublie-les, oublie-les, oublie-les. Bossana ye vie na homo bimba. Oublie Mike Jackson, tu l'oublies. Fais ta vie. Mais Mike, occupe-toi de ton enfant. Occupe-toi de tes enfants. Occupe-toi de tes enfants et de ton enfant. Tu sais que tu as un enfant qui est malade. Occupe-toi de ton enfant Mike. Tu ne peux pas ni abandonner, ni laisser, ni quitter, ni courir, ni oublier tes enfants. Okoki ni kobosana, okoko bosana makila na yote. Tu es là pour les aider toute ta vie. Oza condamné na bana wana. Oza condamné. Tu es condamné à faire ce que le papa il fait aux enfants. Il donne, il aide, il soutient, il achète. Yango papa basalaka. Mike, tu es obligé ya kosala ngo. Tu veux ou pas. Osala nyonso. Okobana ko kipe bana. Okobana ko pesa bango. Okobana ko sunga bango. Ba mama botika oseka boyebi te ngala tanga na sala ba université makasi. Na sala ba université makasi na nini na lycée Bosangani boyebi université ngala sala te. Na tanga na lycée Bosangani na sala université ya lycée Bosangani ya makasi. Yango wana ba mama en tout cas ba papa kande naza koyebisa bino Mike tika bizaleli wana ya to muluba ce n'est pas bien. Kozala muluba elobi nini kipe bana kipe moi et kipe bana na yo zwa bango en charge. Eza makila na yo lobi bana na ba okoma bakonzi Mike yoka mutoroya lelo zo welela kocha kombo ya Felix na kombo ya mama Denise. Ok bana wana baza déjà ba président ozo boko la ba président bana wana lobi ba ozala na avenir oyebite yango wana Mike kipe bana zwa bana na yo en charge kipe bango ekozala malamu yango wana nazozongisa maloba oyo na Peniel nayebite soki oyoka lingala ou oyoka kango te lokolo botama na États-Unis eza message na ngai nazopesa yo Peniel arrêtez de venir à tout moment de venir sur mon internet. Arrêtez l'internet, ce n'est pas gentil. Aujourd'hui, tu viens internet. Demain, tu viens internet. Mike a dit ça. Mike a enlevé. Mike a tapé. Mike a bougé. Ce n'est pas bien. Mike, occupe-toi de son enfant et de ses enfants et de votre enfant. Eza bana na bino mibale bobota ki bango. Sikoyo lelo ekomi ngambo la biso.
Mike kipe bana ekozala malamu. Merci na bao nyonso balandinga. Merci. Bao nyonso bazoseka na ko bloquer bino. Na ko bloquer batu nyonso baoseka. Ba mama na tanga naza grande universitaire. Je suis une grande universitaire. Na sala ba universitaire na lycée Bosangani. Na sala première graduat na kuna. Donc merci na linga bino mingi. Merci. Bobo Salate le 15 mars et le 15 août ezali soirée terrain tokozala libanda mupepezo leka tokosepela tokomela tokolia boya ko soutenir la marena boya ko soutenir nga na kozela bino en tout cas nazozela bino boya ebele bao nyonso boseki na ko bloquer bino na ko bimisela bino bientôt ba diplôme nanga bokomona nango. Donc premier graduat nanga, moi j'ai fait mon premier graduat au lycée lycée Bosangani. J'ai fait mon premier graduat au lycée Bosangani. J'ai fait mon deuxième graduat na université collège Boboto, mon deuxième graduat. Donc bon mon anga boete ba mama. Na tanga makasi, na tanga penza. Soki boy nako bloquer bino nyonso bozela kala te nazo bloquer mutu nyonso aseki nazo bloquer moko kala te. Mama Juliette Bwengo yayo yango wana Juliette Bwengo yayo yango wana merci ma chérie bosekaka nazo bloquer mutu nyonso aseki na katia nazo zwaka musala ya ko bloquer mutu nyonso aseki. Donc merci na linga bino mingi na tiki bino tomonani na pokwa en tout cas les solo ya sike kozala na pokwa. Donc ba gros bisous na bino bobo sana le 15 août te le 15 août boya ebele na pesi ba mbote ebele na batu ba na États-Unis Peniel ba mbote ebele Mike pe ba mbote ebele na ze ennemi ya mutu te nazo pia bino nde batoli bino mibale bozalaki Jennifer Lopez na Michael Jackson. Donc to ana choite tozo mesa na bino kana système o memela biso. Merci en tout cas, ba gros bisous. Bye.